Calendrier africain, calendrier africain, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Totosa yango, tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango yango ya biso. Boyeyi bolamu na emission na bino mokolo mua lelo, emission ya kasi na mabota ma bino. Na tina ete ya kolimbolela bino lolenge kani calendrier africain bokoko na biso bayindo yango etambolelaka na bolayi to pe na bozindo na yango. Kombo ya manso topesi bino penza ba mbote, ba mbote ya mingi, ya mingi na bino balandi ya Vom Television, pamba te bopesaka confiance pe fidelite na bino na kati ya etando na biso ya bwanya, ya mayele pe ya bolamusi bayindo na Congo. Tokomi na tango toyeba bongo manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Toyeba ete lelo manaka na biso ezali bongo mokolo ya ntona mwa 11 na bopemi na biso ya misato na sanza na biso ya 10 na eleko na biso ya Kisiu na mobu 136 wuta oye boye ya Walongo Mfumu Kimbangu epai na biso baino nde tobandaki bongo tango ya sika pe manaka na biso ya sika. Tobanisaka yango bongo na manaka bapaya to pe calendrier greco-romain oyo ba imposa biso pe po loposo pe mayela biso wuta colonisation oyo baye tobenga manaka bapaya oye bongo mokolo ya dimanche le 8 juin 2025. Mpo na kososola mpe koyeba lolenge kani calendrier na biso bayindo etambolelaka na bolai to mpe na bokuse na yango, toyebi bongo na mikolo minei na kati ya bopemi na biso to mpe 4 jours na kati ya semaine, na mokolo ya Konton, Kenge, Tsona mpe Nkanda. Tozali komona ba bopemi sambo na kati bongo ya sanza to mpe 7 semaines na kati bongo ya mois. Tozali bongo na mikolo 28 na kati bongo ya sanza to mpe 28 jours na kati bongo ya mois. Tozali bongo na ba sanza 13 na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 13 mois na kati ya annee. Tozali bongo na bileko mitano na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 5 saisons na kati ya annee. Toza na eleko ya Monantete, eleko ya Kiantu, eleko ya Kitombo, eleko ya Kisiu mpe eleko ya suka ya Mbangala. Tozali bongo na mikolo 364 na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 364 jours na kati bongo ya annee mobimba. Wana mpenza ezali bongo bolayi to mpe bozindo ya calendrier africain, bokoko na biso ya Eleko tozwami ezali bongo eleko ya kisimu, eleko ye mvula enokaka te, eleko ye ba milona ezangaka bongo, ekomaka bongo na carence ya mayi. Po biso bato tozwaka tango nionso ba mayi, tobwakaka pene ya ba bilona na biso, ba nzete na biso, tobongisa esika ye tovandi, pamba te lokola mvula enokaka te, poussière ezalaka makasi. Poussière wana ekumbelaka biso ba bokono ya lolenge na lolenge. Tobongisa environnement na biso, tobongisa elateli pamba te malili soki ozo kota na kati ya nzoto eyaka ba bokono ebele pe to consommer mingi ba fruits ekobima bongo na eleko eye pamba te ekokomisa ba cellules na biso ya nzoto makasi pe ko combattre contre ba mipepe nionso to pe maladi nionso eyaka na eleko. Matondo mingi na bino bandi ya Vam Television, etando ya bwanya, mayele pe ya bolamisi bino na pongi. Tosukaka kaka na kotalisa bino manaka te, tokendaka pe lisusu kosepela elongo na baye banso oyo basili bongo kobotama bongo mikolo oyo. Bambotama elamu, ba mbutukulu ya mbote, na bino baye banso oyo bobotami bongo mokolo mwa lelo, mapamboli ya Tata Mokeli, ya balongo pe bakoko, esopanela penza bino esika nionso ezwami bino bandi ya Vam Television, pe bokokisa manso eye boyaki nango bongo awa na kati ya mokili na biso. Vam Television lokola elingaka bino mingi, efongoli espace monene pona kosepelaka tango nionso na bino. Na nzela ya ba photo ya ba mbotama to pe ba photo ya anniversaire, na ba nzela ya ba photo ya kolongana to pe ba photo ya mariage. Kasi yambo botinda biso boye biso wana, bozangaka te na kobenga biso na ba numero ezali bongo affiche na ciel pene na bino avant 48 heures po topesa bino lolenge to pe ba directive oyo ekosala ete ba mbotama na bino ekomela biso bongo na mesa ya mosala. Matondo mingi na bino ba Ndevom Television, etando ya bwanya, ya mayele pe ya bolamisi bango na famille. Tokomi penza kopusana malemi malemi po na kosukisa bongo manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Yambo biso na bino tokabwana, tozonga lisusu na regie, tala nini balengelaki biso lokola liteya to pe video. Tolanda yango na bokebi, biso nde tokokana bongo na nsima na yango. Tolanda. Ntango misato, donc mikolo misato eza kolakisa ebandeli ya drap. Toza sikoyo na drap wana. Touti tosokola drap na biso te. Tolingi drap na biso akoma peto mpo biso tosalela ye. Sikoyo topesa ye ntango ne misato ya kosilisa mikakatano mpo biso topetoli ye na mai, symbole ya kopetwama na ye sikoyo ya molimo. Bososoli biso sikoyo? Yango wana topesi ye mikolo libwa, ebandeli ya bopeto, bokoli ya bopeto, bokokisi ya bopeto. Sikoyo toyebi ke mbuma ya bopeto ekoki na mikolo wana libwa, nde bongo tokoti sikoyo. Lokola mpe ezotala mpe ezweli ya bato, mpo wana bazoloba moko biso tokomi na ndenge wana, biso toyaka na drame moko wana, soki tosokoli tozelaka tokosuka wapi? Wana sikoyo esengaka soki osokoli esili, obomi banzela, mpo ye balobako tozogome, tozongoma. Kongoma euti na kogome. Kogome eza kaka koeffacer batrace wana. Alors korepasser elingi koloba faire kaka felo libende, korepasser akei azongeli, kopasser na korepasser yango wana kaka. Alors soki obomi banzela esili, osambeli kaka, osengi sikoyo na mokili ya molimo ete bosoto oyo ezalaki lokola tosi tosokolaki, ndenge tokolalela yango, epesa biso te putulu ya bosoto, kasi apesa biso elembo ya kopetwama oyo tosokolelaki ye na yango. Bongo nde tokoki kolalela na biso. Koko ya suka mboka. Matondo. Matondo ya mingi na bino bandi ya Vom Television. Lobaka na esengo ya nzela bazali bongo motindami ya Tata moto oyo alongo fuluka moko mpo na biso bayindo, mpo na kolongola biso na système oyo loposo mpe bamemela biso, oyo ebomi biso bayindo lelo, oyo ekomisi biso bayindo bato bazanga ntina na kati ya mokili, oyo ekomisi biso bayindo bato pamba na kati ya mokili. Nde mokili yango na esengo ya nzela baye kolongola biso bayindo. Bakumbeli biso mokili ya walongo mfumu kimbangu, mokili oyo Tata mokili alingi biso tozalela, mokili ya mapamboli. Mpo tomona yango, kosengela kaka tolanda mpe tosala maye bakoki kosenga biso mpe kolongola biso na kati ya misère eye ezingeli biso. Matondo ya mingi na bino balandi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamisi boyini na pongi. Na bino bolandi biso bongo na nsima ya ngonga, boyeba ete lelo na manaka na biso ezali bongo mokolo ya ntona ya 11 na sanza na biso ya 10, eleko na biso ya kisiu na mobu 136. Matondo mpenza ya mingi na bino balandi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamisi boyini na pongi. Soki bosepelaki na biso, bozongisa matondo ya mingi epai ya Tata Mbala Mantiagila MB Pro oyo bango bazalaki bongo na nsima ya matalatala to mpe na nsima ya kamera, mpe na moto azalaki bongo na grande equipe ya Vam Television. Mpe totuni awa longo Mfumu Kimbangu balongo mpe bakoko ezalaka ntango nyonso o mabota. Seno tomona lisusu mokolo ya tona elamu na banso. Calendrier africain, managa na biso, toyeba yango, managa na biso, toyeba yango, managa na biso, managa na biso. Calendrier africain, manaka ya bayindo. Calendrier africain, manaka ya bayindo. Toyeba yango, totosa yango, tosalelango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalelango, yango ya biso.